mercredi 12 septembre 1887, Simon Kimbangu fut né à Kamba dans le foyer de papa Kuyela et maman Louésie. Étant fils unique, la mère mourut très tôt et le fils fut ainsi élevé par sa tante maternelle Kinzembo. Toka bwana te bana papa Simon Kimbangu toka bwana te bana papa Simon Kimbangu totambola ilo boka bwana te bozana na bolingo oyo nzambe aza kusenga na biso boka bwana te toka bwana te soko bozala kutunga kasima wana ezali fote na ngai te bo reproche ngai te papa lubaki te. 4 juillet 1915, papa Simon Kimbangu célébra avec maman Marie Mouilou Kiawanga un mariage religieux. De ce mariage naquirent 3 fils. Le premier, Charles Kisolo Kelo, né le 12 février 1914, appelé Papa Kulutu. Ensuite, né le deuxième, Paul Salomon Djangana Kiangani, appelé Papa Fumabanza, né le 25 mai 1916. Le troisième, Joseph Djangenda Kuchima, né le 22 mars 1918, appelé Papa Fumamungu. Le frère aîné, Papa Kisolokele Bukelo Charles, après une grande activité d'État, mourut le 17 mars 1992, suivi de son frère Papa Djangenda Kuchima le 8 juillet. De 1992 au 16 août 2001, Papa Djangana Kiangani, Paul Salomon, exerça les fonctions de chef spirituel. Il avait été désigné par Papa Simon Kimbangu dès 1921 pour rester à Kamba, d'où son nom affectueux de Fumabanza, ce qui signifie le roi de l'ensemble des territoires de Kamba et ses environs. Chaque fils de Papa Simon Kimbangu avait accompli des actes de puissance hors du commun, du reste comme leur père. Leur personnalité, leur intégrité et pureté, leur charisme, leur œuvre admirable, tout simplement magnifique et extraordinaire. Par ces 3 papas fut né 28 enfants, qui se devaient de respecter et faire respecter les commandements laissés par nos 3 papas, Bolingo, Mibeko, Misala. Avant la disparition de nos 3 papas, 3 de leurs enfants avaient été désignés pour diriger l'église quand ces derniers disparaîtront. Mais tout a basculé. Masira mfumu ya lusongamo Ibeno kibeni lwamo Bakemukuma kenokwe Centenaire. Le 6 avril 1921, papa abandaki mosala na ye. Ezali cérémonie moko munene tokoka kosala. Kasi soko totali banda le 6 avril 1921 tokomi na 100 ans. Likambo nini mpenza wana bozala komona na kamandengo wana soki ezalaki ngai nini abimisi yango te. Kasi nzambe akakobimisa yango na mutu mosusu abimisi mbuma atake ye biso tikali pembeni arbitre tozala kotalaka tolinga toyiba kimbangisa akomona fete yango ndenge nini bamosusu bisusu kasi bamosusu ya solo malamu nde tozala na likanisi na fete oyo centenaire bato mingi basepeli na yango sikasikawa ekamati extension bon moto oyo koya koloba ete toboyi fete wana bakoyokela ye lisusu te moto moko kaka abimisaki yango ndenge moto moko abimisi yango nende ebimisi likambo monene sikasikawa bato banto centenaire mpona nini ntina na ngai ezali wana nde tosengi likambo oyo ya mpasi na moto mwindo centenaire 100 ans bokana fuate bosenga kimiana tata nzambe akosaka te akosalisa bino bakoseka biso me bino bozali boma bokana kosenga likama ndenge wana orke ntina ezali ata likanisi moko eza na biso wana te soko ndenge nini wana centenaire
tozali na fete monene pamba te ezali naissance na biso kasi tokamati yango totia yango na libenga ntina ezali centenaire oye centenaire oye donc inspiration ya tata nzambe ezalaka na bato oyo alingaka biso tozali etene na mine quatrième génération na mokanda matata nzambe totangi ete ngai na kupesa itumbu na bana batata na bana na bino banda etene liboso ya mibale ya misato ki ya mine etozali justement biso ya mine ebalibaka na biso mbala na mbala ya mitano ezali te donc ngai na ye tokutama na etango etumbu ebongo etumbu ekosila mokono nini etumbu na biso esili batata bamama sepela oye centenaire oye centenaire oye il faut un nouveau départ le 6 avril kimbangu asali likambo yango na balobi ete oyo bakotosa banda première jusqu'à 1000 bato wana bakosepela kasi bato yango banani centenaire oye centenaire oye nye batata bamama nakamati exemple ya yo moko yo ndio kukumonana te akata kuluba nkuba simo kimbangu epai wapi moto kunda mina sika moko tangu nazala kutunga ya aeroport ya njili oyo ba avion munene zala kukoyaka me tangu natalaka ndenge na beto bacheki makanisa na ngai makeina bya ya solo ndenge ino bakundela ki papa pati ya mwana na te ndenge ya beto wana pamba te profondeur ezali na beto wana ya ndenge mususu ndenge wana nde bakundela kiyo kuna na Tanganyika tango bakenda ko kubwaka papa na ibale bachiye na cercueil ale moto un peu le fundo ele kito sito lembi to sito lembi na bisu il faut to na kubwaka yako ale bakamati na ko kuna basi ba préparer déjà gris bakubwaka boyote nde babwaka pu wana baboyi bakamati bakata chene bakangi ale bakubye isika wana ale baya okita ezera ko kita bataliti kama te bale wana soko tali na se osara kumona ka te na se benza na zero me tango yo bakiti si bamoni boni bo to longola chaîne balongola chaîne na bango batali tika ka isika wana lelo isili na ye boni nde ya solo to moni benza tokana na biso tanga bakamati jibu wa fo baye kukuta bakumi na meme basali na meme 5 km te baye kukuta batu batuni na kati isi likamuni nawo likamuni buzagule kati simo kimbako zero kuteya nani centenaire oye centenaire ye wapi ni ya solo ye wana kukuta aza kuteya kawini ekasi oyo tobwakaka na ebali nani wana ba mususu nde tete ifoto kanga ye bakangi ye bia ndime na ye kaka bo tojunga kuna tokena na kutala sanduku bagenda kutala kuna sanduku zero kaka sikawa batala mutu acheke na sanduku ye oyo iyo kimbangu iyo uzali nani nena zele kama lukola yo me tochiaje kana wakati na sanduku ale sika yo kukitaka na kamata sanduku wana tangu bobo kaga ngamu tatine kibino kamata na bisu sanduku wana pamba te zali soni na bisu ne pande tena la sabino kana kukitana ngako nete ale bima
wo ekumi wana na basi ya libanda sika waba mundele mayela masili balubi solo muto tokusala yidi susu moyite tokutika kai yo moko nzambe akuboma ye Une goutte d'eau dans l'océan. Mokeka kawana kitsaka une goutte. Ebo soko akabataka kantine mobimba bwakake. Une goutte d'eau. Et c'est quoi le monde? Le 24 avril 1942 kuna na Lubumbashi bamundele tango bamona kete ale Hitler ndenga zale kukende bango bamonika kande moyen de socialité kati soko Hitler azi mutoyo biso moyen de société to sala mutoyo ndenge nini ba banda lelo to chia kai batunga ba bande ko chia kai tunga na tongo moko na 10h moko midi 15h 18h 20h 22h toujours tunga poitrine sala nini akufa bele mokolo wana le 24 avril 1942 bakangi papa Simoki Mbangu kona na bomo azali kusala kabituru na ye asali ke bele mokolo wana bakangi kona na bomo badubi to kangi kimbango benu ndenge ni botikila kije gouverneur général Yunger sewa siriki lubi makamene ndenge ni bili botika mutu ndenge bo ye kimbango azali kakawa ekasina bomo bakangi yete ndo bakangi na bomo mutu mususu mundela zaka temenien ba oyo bato mayele bakai kuna ya solo ye kaka batina mina na ile zabitu vile bakai kutala ye kaka azali bikakawa ebo kuna o mutu nani wana balala na butu ale na porte en fer akende kina ngo soko isika ni ya bimina ke bilamba misatuiti kalaki batata ba mama kobusa na te di kamana salaka na 1966 tangu tufola kinda kwanza mbia matete di kambuwana izalaki na 48 tango yeso amoni ete ya solo kimbangu yo memaki le posomoko ya place ngai na moni ete moyen de susute malamu nde yo yaka kuzofungula alibi to kanaka mbula tukumisatu mendenge nini huyu soko na 10 na 50 wana nenda kuya kasi avant na kuya te bomona kima kama na sala kina 66 na bufungule nda kwa nzambe mais to yibaki ntina wana te orke nzambe akosaka te baponi yo tunga eloko ya suka yango na uzana pasi boye pamba te papa Simoki Mbangu sola moni pasi na ibite kasi pamba te mema ki solo elungisaki yete solo elungisi ye lelo yo nangai to benga mi bara papa Simoki Mbangu wakimbangisa baloni tata Simoki Mbangu na sena beton kasi abimi na ye pana nini yo nangai kaka ujunga na isika na yo ebongo bispa tutundimini ye diboso ba mama mikala bandimini ye bake kumona pasi ba bomi bangwi bele kasi batikite ebiso lani ba mama mikala tozali 4e génération tolani ba mama mikala na simana bango kwa teto tela masailoko yango mais ekokaka na kuzala na biso ete ndebo tamule na biso na tango yo tozali kokanda na centenaire malamu nde tokuta na mwa iloko ya poids tozala même vie de to présenter na nzambe te malamu nde tozala tokanda na richesse nyonso tu tokenda kopesa yango oyo papa biso bana na yo solo tumundaki etumba kati yango oyo tolandaki mpenza batambe na yo ya solosolo po te asepela alakite te otali Il faut te prouver que papa na biso tokolingaka ye ezali boye te tozalaki liboso tokumaki le dernier sikasika wa nzambe ajungisili biso oyo ebiso donc esika wana tozala bana na bolingo tozala bana na mibeko tozala bana na misala 4e génération suka na likambo tozalaka bato na boloko kasi boloko na biso esila date yango toyibi yango malamu
le 6 avril 1921 wala kuna biso ici là to bimi na dibulu pamba te singa wana babakila kabiso nde ko bimisa ta mutu moko te kasi to bimi to zalaka na biso na dibulu kansi sikawa nzambe na biso alingi biso mingi apesi ndakisa ndenge nzambe apesi ndakisa na yo na ngai alors malamu nde totambola ndenge elingi ye 4e génération oh sikawa ndenge tosali démarrage banda na première jusqu'à 1000 génération nzambe akolimbisa nzambe akuzala na biso orke epona bika biso nde tosala masala wana soko tokamati banzembo tambo soba za koyemba kanzembo biso komona kango iloko pamba toyiba nano koyembaka surtout banzembo na biso tango oyo richesse moko ezali kuna na kati na nzembo soko tambo si tovanda kati na ndako ale na BBC ya registraire na poni nzembo na chi ebe tango tomeka nano kosala commentaire na sika na moment tout le monde dit mais alors vraiment nzambe azana biso musika te kasi pana mutu na biso makasi yango wana tuto komana na kende tuzale musika na tata nzambe pamba te tuzala kabato na mibe kote tango na biso yango oyo malamu nde tokola pamba te likambo ekozalaka na tango na yango baninga na biso tozala solo bana papa Simon Kimbangu bandimi bateyi baselo bapaseur tozala solo bana papa Simon Kimbangu na bijali na ye le 6 avril likambo ebimi ebe na bamouvement nyonso tuza na biso ndenge tosali mosala na biso en tout cas récompense ya tata nzambe ekozanga te donc bobanga na bino te kosanza koni bina kabili ya kwamba batu bambo kitu sa mutima na bino totara kaka sika tozala kokende to persévérer to komi na centenaire bobanga na biso te bobanga na bino te tokolonga na biso timbagiso ye enfin tika to bongisa kaka fête na biso le 6 avril tokotala soko de kamunini kosalama après tokani il faut tokata nyoka wana mutu centenaire oye centenaire oye Centenaire oye! Centenaire oye! Ba mama batata na kanisi bozana isengo te ngai na kukia wana isengo une goutte d'eau dans l'océan. Mukeka kawana kitsaka une goutte. Ebo kosoka kabataka kantine mobimba bwakaki. Une goutte d'eau et secouer le monde. Centenaire oye! Bolingo misa